Mbote mingi na bien surtout ba bolinga mama ile anit na pesi bino ba mbote ba bon ma vie puis moko wazi mais est-ce que vous allez bien boni bino bande kona est-ce que vous allez bien boni ba santé vous allez bien Kimi ezali de mon côté ça va tout va bien par la grâce de Dieu nzambe ya mawazo ba tele Kimi ezali et vous de votre côté c'est comment faites-moi ça va si vous allez bien votre deuxième maman elle va bien Kimi ekian kaka azamala maman ni tout béton tout va bien par la grâce de Dieu nzambe ya mawa nzambe ya bolingo aza kobatela biso nalinga toujours ko ba ngai ba linganga soki baza malamu esala nga plaisir parce que tant on a olo babu bozo na voix ka bobiti notre deuxième maman elle va bien alors bino faites-moi ça va si vous allez bien nalinga tout bokoma maman ni tout ça va tout va bien et ça la nga esengo mingi merci mingi na bino nyo surtout bolinga maman ile ani tout ba obo dispose ata na bino pona kotala to pe pona koyoka ngai ba obo zo ata na bino ko partager ba émission ba obo zo ata na bino ya ko cha ba commentaire mais na ba toujours que ceux qui osa mutakanda kotala ngate po se plan na ngai te so poza fanatique révolté na kosenga na yo kotala ngate po se plan na ngai te ata so kokota na fenêtre kotala te parce que oza konyo kola motema na yo pamba po okose plan na ngai te na ba toujours que émission na ngai za pona obebisa te za pona obungisa ta on a ko vanda boza pona bebisa te but ezaka pona ko bebisa te ezaka nde pona ko bongisa alors leto sola moi mukina moi lombango to ko umela te to kana biso moi vite fait kande balwaka vite fait na ndenge nini boyebi ke ngai mama ile ani tu na sana batebele obabenga kanga pona ko tu na makambo ko ebisa na makambo ko za ba conseil parce que émission propose pour le mariage ezala ka pona ko conseiller ba bazo se préparer ba kota na mabala ba bazo na kati mabala atape ba oyo ba bibi parce que la gloire de la deuxième maison est plus grande que celle de la première maison donc ezaka nde moi et là jeune fille na moka benga po ebisanga ke mama Iliane nazala kana moninga boyebi na poto ki camarade ki paraso acheter camarade qui pato mona moko azana 20 ans ana camarade moko ana 30 ans mona azana 30 ans ana camarade moko azana 60 ans ndeko moko azana 40 ans ana camarade moko 70 ans ana poto camaraderie qui parana ngoso acheter mambo acha ki camarade qui paralyse souté au moins la mona 12 ans ana camarade à 18 ans donc qui paralyse souté. Mais jeune femme n'a pas en fait pour c'est une fille pour elle a 30 ans elle a 30 ans elle a moninga na pas camarade na 42 ans alors elle maman ce que Nathalie sinde kwa na yaya o ya 42 ans qui était la mobile na ngai mobile na ngai bipo mobile na ngai za mo mobulu mama mobile na ngai ta musomo na weekend akobima akola na ndako te au moins aller na ndako te abimi boye vendredi azongi ta mususu di samedi na pokwa to pas zongi dimanche na tongo so na mikolo ba mobile bande oganga donc mobile na ngai ko tsanga frousse mobo eke na banga kaye kwa na banga kaye o nyoso ko bango fona yoka et surtout que mama pe mobile yango ye mutolongolanga na Congo po amemanga na kati ya mboka oyo ya France donc nazara un peu traumatisé na mobile le kolo naza mutako yebisa likambo te mama yaya wana nazo e camarade aza yaya aza na 41 mais comme camarade pour camarade à poto qui passe agité oh qui camarade des fois qui par âge mais ya poto qui pas kalisu souté il faut photo me ko revoir ngoya malamu te faut occuper pendeza très important alors alobi ke maman il est ani tu na comment ko ebisika makamonda ko ta musumba so kateli ngala na ko ebisika mbala na kateli ngala so mbala ngala bi mabe na ebisika mbala ngala bi boy mais na remarqué que makambo surtout na ebisaki apesaka ngai te conseil mo ezali positif apesaka conseil mo to ko bananga ke leki nanga po azana 30 ans azana 40 ans azali ki na muta 40 ans muta mona 30 ans te akopesa conseil mo te ke leki nanga omoni libala nga na expérience libala ndenge za bosoki to mobala azolo ba chata mai na munoko ko répondre te yebongo te ye kaka to ana poto to za ocheto che mobala che yo pecha ezamboka babanga mobali te okenda kamsana na yo wana mo fiche de paye na yo so mo pe mobali ata bengi so na Kinshasa me mo na poto esimbite mama otiki so esimbite okoluka pe studio na yo moko ozupenda kuna yo moko pe okenda ko vanda kutu na poto ezanga na mo bien moi ça na ndako na ye mobali aende kokota libali pa na yo mobali ata bali yo mais ko vanda nde pa na yo po soki bo yo kanite yo za possibilité ko sa ni ko bimisa ye akende. Alors, pas plus tard que moi, Mikolo Mibale Oyo, mobali na ye abimaki na baninga. Bakenda ki fête. Moi, nga lobi, nga naza déjà ya ba fille balinga ko bima bima te. Naza muto linga otambola te. Parce que mobali na nga kenda ki fête mama ni tout. Babine ki na fille moko boye. Loko bato ba yebi ki nga naza kana sœur wana. Bakanga ki photo à son dessus hein mobali ya bete bakanga photo. Batinde les camarades ya moi na biso. Tant que camarade wana ya 41 azu photo wana.
akamata asali nini atindela ngo pe petit atina pe mwana ya mwasi ke omoni oza mobali malamu te ambala ope so kimie te tala kutu batindelinga photo na ye bato babike na zaka na yo tala batindelinga photo na ye akobina na mwasi mwana na mwasi bisinga mama tonka na mona ki photo na subaki na bilamba naza mutu moko na trop émotionné mama ni tuna subaki mbala mona bilamba mama to na mona ki photo wana esala kinga penza mabe nazoko sukolo te na otala mobali na ngabo nazoko kata ko adresser parole te nazoko kata ke na solo na vandi na lobaka sur le côté mamela na vanda une semaine na solisaka mobali te na lobaka ne le côté na tala ke kana misu soki na la bible ko na ngana che wana parce que jeune fille na biso aza jeune fille moko auta Kinshasa mobali mutabengisi ayana mboko ya poto. Service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitou, toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, le Bokoya Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, la Providence, Maman Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer. Maman Eliane Nitou. Service traiteur, la Providence, Balamilelo. La Providence, Bilokoya Moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence toujours. La Providence caca. La Providence pour tous. Maman Eliane Nitou. Gloire à Dieu. Et voilà, on a qui service traiteur La Providence. Il y a maman Eliane Nitou, tous ont besoin qu'on soit la mariage na yo, qu'on hésite au contacter maman Eliane Nitou, na qu'on soit là au musala. Qui toko numéro de téléphone est 06 15 31 69 90. Il y a un numéro de WhatsApp entre qu'on hésite pour nous contacter maman Eliane Nitou. Tu continues le solo. Moi on a bien sali une semaine à cause de sa mobilité nata mobile kana misu parce que na batu moko nature na maman na ko apé ko ba mingi te soki na likamu na muta be mo so so salinga sala nga vraiment pas si moko ki na lataka likamu na modèle moko mama tu na palité et on a ko tuna yo conseil maman sikoyo na sala ndenge nini na photo wana ya tindela kinga wana na boy ko lakisa ngata mobile nanga na lakisi ete na vandi na nga moko na o souffrir na kati ya motema. Maman na sa ndenge nini yango na profiter pour na pesa conseil na bandeko nyonso to ko bazotala biso bandeko na ngai bandeko boza kotala soki ozali mingi na baleki na yo pour ki camarade apote ki parasusu agité soki oza mukolo oza na camarade o azaleki na yo lingo apote ki makamoko ya malamu linga yo opesa ki conseil moko ya bien non conseil moko ko détruire mais conseil moko ya construire. Il faut que mwana oyo aza na 20 ans, mwana oyo aza na 30 ans, na mutu aza na 40 ans, bokoki kozana ba nerf ndenge moko te. Mutu na mutu aza na ba émotion na ye, mutu na mutu aza na ba agissement na ye. Ozwi photo yo moni ki batindelo photo ke mobali oyo bazuye na faux pas. Ozwi photo tindeli mwasi na ye, bongo so akati motema, okome mangambo pamba. Il faut que yeba likambo ni okoki koyebisa moto. Tout est utile. Mais tout baba nini ce qui tout est na bossa na ngane na ba abozo ngane bozole kimi na ngai makambo ko lobaka makambo il faut réfléchir bible ngomo ko lobi avant ko loba likambo faut ko tourner le lemo 7 fois avant ko loba likambo il faut ko linga ko ba que likambo yo naza ko loba ko boma mboka te ko boma mboka te likambo naza ko lobeza pona ko bongisa to pona ko bebisa molimo wa destruction eleki makasi na poto molimo ko détruire
surtout bato banana ba jeune bato basi ba lenda lokwa ba biso boy yi et côté gauche et bimi droite et que na rond point ba biso boy nzambe merci pour montrer ko la ngana za na nerf solide o rappelez que nerf solide nga penza neti ngai kana milobela nga moko yi nerf solide moko et na gauche qui na droite na lie fufu na meli champagne na lie brochette na bimi pe nerf solide pour na moni lo mo ko lekelanga so na ajo o ko lekelanga suma ele o ko lekelanga yi o ko betanga par terre eza sauté na ajo ezate mais bano bazana no bana miki baza ko yeba to ba 30 ans trentaine d'années vingtaine d'années bazana no bana na ba esprit na bango pezi ya kokola makasité. Il faut que tika bana ba jeune o ba vanda bien na mabala na bango ce qui yoza mukolo ozana leki oyo komisi camarade pour na poto c'est comme ça mon a 20 ans na camarade moi 35 ans balobi ki camarade a poto qui para acheter oui to boité yaka ndenge bato bozo yokana eza mabete mais ce ko moni eloko ndenge na yo batindeli yo photo ya mobali oyo azali na mwana mwasi mosusu baza kobina bakangami peut-être kobina wana qui vous a dit que ceux qui batumbele babina na fête baza mwasi na mobali mais non na bisi mona na félicitation loko la kisi mobali na yote photo wana parce que ce ko la kisi photo wana et que aza mwasi na yete oloki ka problème bato mosusu bazalaka akina fête muto akina fête tant muto akomi na fête kuna na kati ya fête akutana ndeko na quartier bakoki kobina ensemble. Bato bakoki kokutana na fête bakoki kobina moto kokende fête okutata mususu na grande sœur moi ya quartier to petite sœur to cousine mo boy bokoki kobina eza interdit na bato balinga kobina bokoki kobina na bango eza na mo interdit et la kisite que ceux qui moni mwasi moko azobina na mobali aza ya yete na fête kaza mobali na yeto aza mwasi na ye non c'est pas comme ça. Les arabes ont mona na fête moko munene salamaka na nini na Congo. Wana na époque ya Joseph Kabila. Mais to monaka maman Olive Lembe babini na Kengo Wadondo. Mais président zala ki on a vandi na ye. Kabila zala ki on a vandi. Maman Olive Lembe babini na Kengo Wadondo. Nana monaka ngote. Nani amonaka ngote ke maman Olive babini na Kengo Wadondo. Mais mobile na zala ki on a vandi. Et ça la kinini. Et ça le côté et ça kaka danse babini kaka et sali et loko mon côté bazana fête babini na mona kate Kabila vandi wana Olive Lembe babini na Kengo Wadondo ba image ezalite ba image ezali ce n'est pas que ce qu'on moni mutu na fête bazo bina o yebi ba relation bato bazana ngote mokile le baby ekomika makambo ba video makambo ba voice makambo ba nini mutu somo nkabo na tinda ya mwana apesa conseil na bato foko za ba nerf solide ata batina photo mutakala loba ki eza mutakala mobali no so zo mutakala mobali na yote konyo kwa mana yote lelo pe bato kongo sa montage lelo o bato bakoma makasi na montage bakoko zolongi na yo bapesa nzoto ya mutu mususu bato bakoma makasi yango bato baza mayele ndeko moka uteki mikolo utuko nini ba video ya bolumbu ba video ya bolumbu etambola na ba telefone ebele to mona suki ya papa moko boya ezo tambola na ba telefone ba video ya bolumbu eza biloko ya kobangisa so bato te eza biloko ya kokama lisusu te mokili Android eza très dangereux mokili commande ngwana ata kuti telefone ya bolumbu na telefone ya moto baba makangu te ba mo sina mobile te bolumbu déjà ce que c'est kuti na telefone moko e kokota na 1000 téléphones oya tindeli oyo oya tindeli oyo oya tindeli oyo eza loko moko kutuko eza rien du tout eza vraiment rien du tout soko to bolumbu eza rien du tout mutakala soko eza rien du tout eta mona ba fona bato omona mutakala oyo eza na telefone ya moto mutakala oyo eza na telefone ya moto eza na telefone ya moto mutakala ko boma libala te photo ko boma libala te photo ko boma libala te pour bamoni mobile no azobina na mwasi mobo bamoni mais bato bazana ba connaissance bato bazana baninga batanga na bango bato bazana baninga basalaka na bango bokoza na fête bobo vandi muto aya topina moi danse babine moi danse les a problème te il faut que ça très attention na ba conseil o bopesa ka bato soko zana mwana moko jeune moko asa plus jeune que yo
aza ko se confier pas na yo pona makambo libala eloko fo sala pesa ka mwana conseil ya malamu pesa jeune sœur na conseil ya malamu pesa jeune frère na conseil ya malamu ebela bato bavandi na mabala ba souffrir bazalit rana vandela bana nga mukileso mona na bala ya ba malbala musutu ba bato bavanda 30 ans mabala neza mo kam su 2 ans de bonheur 28 ans de malheur 25 ans de calvaire ba boma mabala te bato bakendaka miko pesa baninga ba conseil ya mabe bango ba boma mabala te ba na ke divorcer ani na mo bala mo tasaki ndumba kozonga ne kaka akoya na ye kaka moko mona muza bonheur zo pesa mutu mususu conseil mais kwa mano ka libala so balingiso na okanda kwa yo moko mais yo zo pesa mutu azanda kwa ye moko mais yo vanda na ndako na mobali na yo ndako za bino mbale kombo mwasi na mobali il faut que tu nini ba conseil nini pe il faut que pesa ka battre. C'est vraiment important. Il faut que ça monte maloba o ko apaiser. So pesa mutu conseil, yebise ba conseil mo ko kiti motema. No o ko matse motema te bebise motema. Faut pesa mutu conseil mo ko motema neza ya komata pesa ya malili po asa nini akita motema. So ko pesa mutu conseil mo avandi ekoti na motema bi ta musu mutanga sala mamebi tango oki ka conseil na habiter. Ya une expérience à vie, abina sala boité. Mutu akoko bo malibala na volonté na ye moko. Mutu abo magali posa bo malibala tout na mutu conseil était boye ba ngote. Mutu aza na posa bo malibala tout na mutu conseil était ceux qui mutu tout na mutu conseil pesa nga conseil, cela veut dire que azuta la décision o ya azui na o conseil ko pesa ye a tchamo na balance. Na sala boye to na sala boye moto za posa boma libala to na mutu te ako bomane libala obomi na bomene na libala pona limbaki na libala ngo na bomi libala po mbala za ndumba na bomi libala po mbala za ndoki na bomi mbali po libala po boye mais ce qui mutu aye vers yo ko senga yo conseil cela veut dire que azana posa ayo kape yo makanisi na yo na makanisi na ye ce qui ko tambola nzela moko ezala ka ndenge wana. Ceux qui montent aux yeux, pas na un conseil, ils ont se confier pas na yo, qu'on peut se ba conseil à ma bête, peut se ba conseil à malamu, peut se ba conseil moi kitoko, oyo ko kitisaye motema. En tout cas, moi mokena zeki na moto so na bino bandeko na ngai, bino pe ba obolinga okende ko senga conseil, faut ko tala kapé. Senga conseil na mutu oyo moni avanda kana libala to avanda ka pe bien na libala ngo so moni mutu ye moko na libala ana libala za milelo na milelo et après la batu musana kati libala mazana ye malheureuse balobi te que soko za marié ndo za heureuse non détrompez-vous, il y a des gens qui sont mariés mais qui sont de malheureux ou de malheureuses. Tout le monde qui est marié n'est pas heureux ni heureuse non la batu musana libala maza malheureuse to azape malheureux aotalabi na sana mikota libala na osa ndenge na vanda kaka muso na kata libala zo regretter muso ko ba muso ko ba ta mobali ya kufata lelo lobi musika mobali muso pa mona ta mwasi ya kufata lelo lobi musika po nini po basi ba lembana na bango balobi te ke so mutana libala sala 50 ans il exika kazali kaka heureuse non les abongote détrompez-vous pour na cadre yango ba mikolo ba bakenda kolala ka te place tanga moyeba ezate bato mosusu mona mabala ezozala ka forcer omona mwasi moko boye alinga olekisa mobali bolingo na miso abatu olie mobali banda ko lengela eki mobali muto ala kisake ne to banda ko mona mobutu bomoni nge maréchal azalaki tozo mona ko na président Tshisekedi maréchal azalaki ausima maman bobi la dawa ye wana na mama bobi ye wana osala boye atambola mama bobi esimbi olekisa bino ke c'est mon épouse ye on peut tozo mona pena Fachi Beton notre président mon président Mukwantombolo tout le monde n'est pas Fachi Beton Mukwantombolo. T'as la peine pénalisation à maman Denise. Vous avez dit oui, le monsieur est amoureux de sa femme, mais vous avez dit moi si mon taza comme il pèse à ma casse. Hôtel du président, on le dit oui. Notre président est vraiment amoureux de sa femme. Très amoureux même. Fachi Beton. Mon est on maman Denise, il y a un petit soin maman Denise, oui, voilà. Autant génération Denise Nyakero, la première dame, la seule et l'unique. Maman Denise Nyakero, maman Denise motema ya Fachi Beton. Na basa za mtakanda kotala ngate po sepa no ngate. Mais na basi mususu.
au mona mwasi moi wel sera pas mobile na miso batozo simba mobile ye muto linga simba mobile ye muto linga sala boye asa mote e bonga ka mobile change la on est na miso bato na miso bato mobile ndazo change la wala oui c'est mon épouse c'est ma femme c'est ma moitié c'est boye na boye wana ndeza kitoko libele lengeza kapenza ce qui miso batozo mona ki mobile asa amoureux ya moi c'est très bien que moi sozo sancho wel c'est pas mon andi yondo za te za kapenza bon libele bonga fo mobile za la fanatique na yo mobile nyom talinga moi c'est moi face à plus fan fanatisme moi c'est yak après donc voilà ce que besoin conseil à kopesa rabaninga faut kopesa rabaninga conseil moko malamu oyo ekokiko sunga bango yo pe mutu wa pesa conseil yo mutu pe bazo pesa conseil au balancer pour tali conseil yo ba pesi yo so moni pe conseil ba pesa za malamu to boy na yo tiki so moi ko conseil ka boy na oye tika na oye sala na boy tika na yo so ko moi conseil za malamu te o tiki o tali ningi ngana pesa na yeko le kamnange pa na ye po pesa un conseil ki to ko zo ba kena boya wana sala nini ye ba ki a conseil ya mabe voilà moi le kamnange to so na bino ngo wana soko moni likambo yo moni ki mwasi ndeko na mwasi petite na yo au moni photo mwasi petite na yo na me koko so na mbali na ye c'est ton bon frère non koko so na yo bisi papa ngana vanda ki na ngai tara photo batindelinga obina na mwasi oza quand même marié na côté vie privée na binoté mais ce qui t'a mususu zo kende beta mabala libanda c'est l'attention pour moi sandaku soko moni et oza malamu te wana ça va umu solo lina ye yo moko mais zape facile ko kende côté na vie privée bato ko côté na ba vie privée bato surtout makambu ya babolingwa mabala ya ngonde eza mabe makasi eza facilité ko côté na vie privée bato moi sina mobali na ye yo kende côté na vie comme ka ko tout wana côté na lobi eza idée mabe lo ba ko za ndeko moi si wala côté na bi eza idée mabe lo ba ki propre sœur na yo batindeli yo photo ya semeki na yo oyo ke Service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitou, toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, le Bokoya Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, la Providence, Maman Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer, Maman Eliane Nitou. Service traiteur, la Providence, Balambi Lelo, Bolieka Kalelo. La Providence, Biloroya Moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence toujours. La Providence Kaka. La Providence pour... La Providence à Longanzala ya Longanzala. Voilà makambo kokota na vie privée bato mabala ya bato eza mabe makasi ceux qui moi choisi ka photo wana Alexis mobile papa tala photo oyo ewuti pa mututel yo mama oyo otindela ki moi so photo mobile na ko yina ovina yo mobimba so pa ba mibali opele kwa bangala aluki pa bengi yo e banene no banoke tinda moi na ngai ba photo oyo bakanga kibiso parce que wana zo kokota na vie privée ya bato ezo sko bozo kota na vie privée ya bato. Ce n'est pas bien. Et le qu'on nous a intention et le qu'on a contact. Tant que tu as intention, tu as zanine, tu as kubungisa, tu as kubebisa. Pour aller là, tout ce qui wana. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tatanzam kala. Sakumuna, nzamba nibeshene banabetu. Bonne journée. Bye bye.